bato lokola ba yumata bozwa ka bato lokola ba yumata direct nanga lobi na finga kiyote mama soko zalaki na intelligent kutu olingaki memo benganga après lèvre nango loba nanga ndeko nanga bato balingaki bakosa biso to sala direct ensemble poto sangana poto zala biso na problème te mais yo tina liso chocopic po chocopic a finganga manu nanga na zana problème na yo po lobi chocopic a finganga nga na zana problème na yo e yo zo seka nga seka ba finga kayo nga na seka kata na kota kate mais yo ndenge ni yo ko permettre ngo après yo moto lelo yo ko vanda na chaise na yo o lo ba ke nga moto na lukaki rado mais yo moto lukaki rado nanga ngata binisa nga prévoir nga moto na bani ko finga yo nga moto na bani ko seka na kena ba kona yo j'ai jamais fait ça jamais mais yo ndenge ni ko tina chocopika bana ko finga nga e yo bani ko seka naza mwana na yo ta naza élève na yo ta naza fanatique na yo ta soki naza laki fanatique na yo manela laki sanga esika moko wana nga na kenaki déjà ko commenter ba life na yo na kala jamais manela soki naza laki fanatique na yo bimisanga na kala soki naza ko commenter biloko na yo bimisanga na kala soki naza ko partager biloko na yo ma va banaro zwa caméra na yo mama oya ko lobake nga naza laki fanatique na yo fanatique moto ba lobaka mama na ko l'action maintenant moi fanatique soko yebi le potote kota na dictionnaire fanatique ça veut dire tangonga avant na banarando na yo avant to sangana plutôt soki nga naza ko commenter ke biloko na yo wana nga naza fanatique na yo mais nga naza ka fanatique na yo pour jamais aucune fois na kota life na yo pour na commenter binisa nga esika wana pour nga na kala naza ko linga te ba commenter ba biloko ba rando ezana moto moko ta rando ko loba ke nga naza ko commenter parce que naza ko linga monde wana te naza ko mona ngo monde moko trop buzoba trop saleté tout le papier vérité pour que le banga naza ki fanatique na yo yo za li boma le lo maintenant na ko permettre que le banga li boma pour yo moto bandi ko fina oza normal te iyo moto yi ko lukanga pour ko kakite pour naza ba joueur à base wana te na on enregistre ka ndenge la dobeza sambu sakio ozo lo ba merci Lamborghini soki na yo te kasi na sambu lisusu na la dobez nga moto kuto yi ko zwanga otoka secours na pesi yo poids tango Chantal azo finga yo tango ndeko Chantal azo finga yo nga na yi mwana sungi yo loza la reconnaissance yo déjà ozwa caméra na pour soutenir nga mais nga na zwango pona nini po la dobeza za premier ennemi nga yango na to sangana nga na yo donc lo balanga te yo petit yo loko yo ko lo bate ke nga za ki fanatique na yo mais non benga yo loko yo au moins li beauté nga ta la vraie chérie ta la nga bien tango zolo ba mise tengama tanga ne nazaki toko mama tala mino pembe jolo ezo finga tala jolo kitoko jolo ya Michael Jackson pour la pesa comme moi jolo nanga Michael Jackson yoko telema na beauté nanga yo filtre na wana ezo kosa yo to zwa rendez-vous to kutana na Paris to beni sabato ba mona biso soki oza vrai chéri caméra e belle sa yo liboma pour le bazar moi c'est kitoko yo moi c'est kitoko au moins il forme na yo tina nga Lamborghini e bongisi yo et comme si moi qui toque et comme si moi si yo motoza ki nzoto lokola quartier lokola motozo kene na ring na comme sala moi nzoto comme yo lokola moi si obandi ko lata moi talent o kanga moi ba photo na talent pour l'élégance Lamborghini nga moto nazo bongisa bino nga moto na bongisi yo moi mikelo o changer yo pour ko benga nga na zalaki mwana na ya mosala yo moto na ko le bazaki fanatique ya l'élégance Lamborghini mama yo zala ko sala manzaka te obandi ko sala manzaka pona l'élégance Lamborghini boke ne mona ba life na etu akala soka za ko tia ba fozonga obosa ni tango benganga ya na zo tambola na moninga moko ya classe na zwi moninga ya classe funga pena koma classe bato bazolo lo balanga na komi classe yo bosa ni yango menga na linga ki etant que ndeko na ko ga ko enregistrer te soki na linga ki ote etant que ndeko soki na linga na enregistrer mama kasi na sambu si yo lelo na kati ya réseaux sociaux kasi lelo na poi si yo lokola niyama omoni ele tamba kendeke tango ba bomaka nyoka kasi lelo na linga na bomone ba bomaka nyoka po nyoka za dangereux na mokili oya ko zo fond na yo le banga za ki fanatique na oza liboma oya ko le banga faux chéri yo za mwasi kitoko yo za mwasi kitoko yo batanga basi batia ope na catégorie ya basi yo za mwasi kitoko mama babenga ka mwasi kitoko foza na nzoto boye yo za na nzoto basi iyo ozana nzoto basi ngaza nzoto mwasi
taille evanda ata mwasi akozala monene mama fo ozala pe na forme yo oza na forme a H donc bana likolo te na se eloko moko te ezo dessiner mama tala nga naza na forme ya guitare oyo evanda masoko evanda mipende mama evanda yo loba nga aza mwasi te nga aza eloko moko boye iyo moto aza eloko moko boye Manuela poza mwasi mabe po yo kanisaka pipi no bakosa ko koza mwasi kitoko oza mwasi kitoko te ko bana lelo ko bana lobi oza mabe omoni vrai mwasi foza na taya bo tala mipende mama tala mipende sans luta ya ko tele mananga o loba nga oza mwasi iyo moto lataka colon mama nga lati colon te oki nga lati colon te tala poso na poso tala nzoto kitoka mwana mwasi tala poso na poso yo ko finga nga fo chéri iyo moto sala ka life lati colon pour la sami pende na yo yo ko nga fo chéri mama nga za fo chéri ta na sa vura mwasi kitoko mwasi azanga luta avant na kota na makambo ba sac na loba no nani na sa mwasi azanga luta tala nga tatouage ezate na bomba na ba tatouage mais yo bomba nzoto tu na tatouage pour ba nduta etonga tala nga mwasi azanga nduta eza na mabele ozo finga mabele ko telema mama soko za na mbongo kene ça la chirurgie bon finga ngaka na soni na internet bon finga ngaka na soni mama yo eloko oyo moto zala koloba Lamborghini ma copine Lamborghini mwasi kitoko Lamborghini mwasi ya mondele Lamborghini mwasi ya tongo nako balancer ba audio tango yo osalanga chantage Lamborghini poni yo bwaka ngate na ba life na yo osalanga chantage fale na senga yo kutu naloba no limbisanga ndeko nanga nako bana ko sala o meno ko bwaka yo obasa nyango yo mama chantage hein Lamborghini mwasi kitoko mwasi ya taille mwasi ya pembe mwasi ya boye okumisanga mais yo senanga na bana okumisao nako bwaka ngolobi na tongo utonga kata life e kwa na yo loba pona nini Lamborghini na siliki osali life yo zo bwaka kaka ozo bwaka ka métis kaen ozo bwaka ngate na limite na sali life na mir nanga oyo singa soni yo bosa nyango yo eloko yo bosa nyango libisanga nga na finga ka bato wana na lingaki na finga ka jamais moto wana na lingaki mais yo moto luki guerre oyo pour ce que lukaki guerre oyo te olingaki otinda chocopic te po afinga nga yo ya mena na caméra olimisanga moyo ezanga chaleur je vais piquer ça pendant 2 minutes sinon je vais mourir. Olingaki te otinda chocopic aya ko finanga donc yo moto olingaki rando nanga pour nga na toza na problème te nakendaki kotonga yo te nasangana na baennemi na yo te nasangana na Chantal te nasangana na Josiane te obani na yo kaka kolukanga problème lokola moto moko bela liboma lobi obani kosala nga live koloba bilobaloba nga na sala life na nga te lobi na loba kenga na peso biloko yo moko lobi obana kolobango et mama esopi yo donc ni malembe Manuela tango yo zo bimisa biloko ke perike wana na lingana tina ngona chocopic aboyi potanga yebaki ezalaki eloko na yo pona nini bokosaka public boy obosani tango zo stressé nga ndeko na nga mami po yo benga bato mami vrai chéri tindanga perike barande comme makasi nga na ba Chantal tindanga perike pona bana ko changer ba perike Manuela obosani yango tango na kabola kana ya koloba te mais yo moko bali biloko kuzoba wana biloko bana ya basse classe lelo lingo kosa ke perike eza na Paris kolinga otina ngo na chocopic mokolo nini olinga ke otina ngo na chocopic
Pour périr qu'on a tenu, ça fait pas longtemps. Pour le nid, le coup d'abo, il n'a pas life, maman. Soit disant, yo, motoza, mon colorando. Mais mon colorando, faut y avoir au ça, maman. Vous voyez qu'on constate. Pour depuis, bana, au salaire, rando, na mon arrope, na ba kabelo, qui te retard. N'a pas de pèse, moi, kabelo, on a écouté à 700 €. Ça veut dire la linga qui a solo. Plébiscite, ni wana yo salinga, pour na pèse, au bilok et belé wana. Pour na zoa qui est tant que n'inde konanga. Yo, il faut ça la plébiscite. Oye, il faut la plébiscite. Wana plébiscite, ba benga. Pour t'aider la part partager la bilok, on a un peu le baillé pas ça la plébiscite. Mais na zako pèse, parce que na linga qui est tant que n'inde ko. Tant que ni malève. Manuela, oyebi kokosata. Tango bato bazomona ondenge obandi kokonda. Mama tango ti yango kosila kozonga lisusu monene. Na tinda yo 3 paquets ya ti. Mande konanga. Na tinda yo 3 paquets boye. 3. Boye 3. 3 paquets ya ti na tinda ki mwana mwasi. Aussi si mi balé. Natinda ye oyetan, natinda le kaba oyo. 3. Aussi les simi balé, ozo l'action na public à moko. Pour saboter commerce à moninga pe na lokuta. Public na bana na ba yebita mozala ki moki, ta mozaki monene. Le lo kondi, olingo kosa, ke natinda ka paquet moko. Boni boye lokuta mo. Boni boye. Tinanga bati wana pe tikali kuna. Tinanga ngo. S'il te plaît, comme il y a mon lobby, on attend la paix, ça va la sécurité. Il y a mon lobby dans l'as, non, rotina. Faut tina. Le tiki ma camboise. Manuela. Yo, obosani. Tant yo benganga. Na o tete la. Tant yo beninga. Tant chanta la zofinga yo. Ne quoi chanter la zofinga yo. Manuela yo beninga. O lobby richi. Ndekwa Chantal Magali azo me manga rando ya ba pièce mais yo moninga na yo moto lataka donc s'il te plaît na nini yo finga ndekwa Chantal ce que tete la lobaka véritable lobango yo banaki ko benda nanga ponga na boya ki ko finga Magali nga lobi no Manuela nga nazalo ko la ndeko na ngata ndeko na ngata ya congolaise wana ba bazo utiliser pour finga nga na ko finga Magali te. Ngana ko finga Magali ngana zana problème na Magali ngana to sangala poto finga ndeko nanga po yaza ko finga yo mais yo lingana zo caméra nanga po ngana finga Magali minga na ko finga Magali te na yebi na ngai te na ko finga ka yaya mokolo ndenge wana na finga ka grande ndenge wana salinga loko te na zo caméra nanga Manuela na bana ko finga e po ngana zana ba marque ka lobi Manuela ngana ko finga ete na boy nanga ngana yo nenge okabwana na ba otetela obandaki ko benga nanga po mwana boyaki ko finga Magali yo tindaki otetela afinga mobali na yo papa bana na yo wana ya ofinga on internet mo tetela pa boyaki yo olingaki Métis Kayen asunga yo na ko finga Chantal ngana nana sont chargés na ndeko na Magali ngana boyaki soki bango pe balobaka vérité bakoya kolobango ke loko na solo balelo eza solo ngana boyaki nanga nalobaki ngana ko finga nga Magali te po ngana yaka na internet te po na finga bato ngana yaka na makambo arando po ka moto moko aza ennemi nanga ndonga na zaka na ennemi moko na internet na zana ngana ba ennemi ni ba ebele te ngana boy na ngana ko na ba ennemi ebele na internet ngana ko finga nga Magali te malgré Chantal a finga nga ngana ko finga nga Magali te po Magali a finga nga te Manuela yo bosani yango wana yo banaki ngwa obenga motikala ki na nga po yebaki de temps en temps Lamborghini ko benga ya ko tina ye loko nako tshaba preuve obosani te ngana yo partenaire na biso e komaki ko sila Manuela po yo olobaki na nga funa pona entre otetela na yo na Métis Kayen ngana loba no Manuela ngana ko ponda te na lingi bino mibale bino misato comme bino moko bo kabwani na ko bana ko commenter ba life otetela
nako commenter pe ba life améthyste Kael nako commenter pe ba life na yo ponga na lingi bino misato na mpona nga bokomi ba ndeko na nga bon nga mabeli ninga na salaki avant ya koloba na ba yo bana ko benda na nga ponga na zalaki yo linga nga comme disciple na yo poza na besoin ba disciple mais mona ki mwana mwasa za teti naza ko bola comme disciple na yo un na boyi ko finga Magali deux na boyi ko finga na boyi ko tika otetela soki nga nazo kosa otetela ba ya ko loba ngo soki yo tina nga te pona finga Magali ponga na bimsa Magali ba sak na nga na tanda na bana ko finga nga lo vite nga na ko finga yo te maintenant boko yeba li solo pona nini Manuel azwaki sak wana ya lancel Manuel alobi na nga si c'est le cas tina nga ba sak ponga na finga Magali mettons ba sak e koma ki ezalaki trop tard rando na bango esili déjà na lingaki na tina Manuel a 2 sacs bon réfléchir avant na lingaki na tina Manuel a sac a Gucci oyo sac ya Gucci oyo na lingana na tinde la Manuel a sac ya Gucci oyo après na sac à lancel oyo pour l'accès à public comme nga donc on a tout ezalaka moyibité ba facture nanga au coffret nanga ba facture oyo tout eza ba facture nanga donc na lingana tinde à l'appui avec facture ndenge sac wana pe à l'appui avec facture. Tant on a tout ni vient na o tete là. Dans le o tete là le enrichi. On a kota makambo na bino basité. Mais ba makambo ko prêter ba sac. Na mona batebele ba kabwana. Na limite bino na Manula. Bo ya na internet tanga ko boya ko zonso biloko na yo. Surtout biloko atalo ndenge wana. Ngana ko pima yo te. Yo sala ndenge motema no elingi. Ngana yoka otete la nga lobi bon na kotina na nga sac na nga ya Gucci ote po sa ko eza 3000 et quelques euros ah na lobi te na kotina kaka sac ya lancel bola nga comme eza ngo ba collection ya kala na lata kana nga ngo lisusu te ya 10 ans de collection na tina sac wana po soki hein azongi singa ngote na koya ko finga ye na internet te comme na ligne déjà lokola ndeko na tina ki sac wana natinda sac wana natinda ki robe au moins une nouvelle collection nanga noir wana natinda ki robe alaki si angote 2 robes à soirée natinda ki natinde na kabelo natindie na bati lususu na 2 paquets lususu wana olaki si angote ba 2 robes kitoko wana c'est pas rare yo moto bani ko la biloko c'est pas rare. Tant sali sembla ba carton bimisi na lata biloko na ote faut me manga pe ba 2 robes wana 2 robes wana ya noir na ya orange wana nouvelle collection faut tina ngango pe d'accord mais ata otindi tenga italinga tenga ka sac na nga pour sac na ba message ezake na preta yo pour que ne malembe. Bon, on a un message. Bon, c'est pas grave. On a sali capture de cranté. Et ça, on a téléphone. On a un message. Tant on a le bané, zong sanga sac. Pour na ninga le banote zong sanga bilamba. Parce que sac est zalaki. Pour y a ko bomba ba Magali. Mais le l'ennemi sac yo pour na tinde la ki yo 2 sacs. To yen kana ki fallait la tindo 2 sacs. Minga la tindo ka sac moko. Manuela. Nga la sana preuve wana na ko bambango après. Tango yo. Olobi na nga rando fo mais maintenant chantant na rando. Ya ba forme. Olobi mami, quand on a sana ba connaît belé na ko ba na solo ba publicité. S'il te plaît. Pesa nga mbongo. Na lingna so ma sac ya Gucci eza 1100 euros.
Mais, ce qu'on paie, ça a 500 €. Manoula, oui, mais on regrette, il fallait l'enregistrer. Il fallait l'enregistrer, ma camotte, tout cela pour Solana. Manoula, la tinda 500 €. On est tia prévoir. La tinda 500 €. Au 500 €. Pour son massacre, na ya bouti wana. Wana le bin a publicité. Au boss a mis encore 4 jours au Manoula. Aux autres, c'est un peu 200 €. Au lobby n'a un, dans un abana ni balé. Madonna, au bossani, au senga 200 €. Nous avons ma fouta dans la SILI. Tu n'as pas 200 €, on a son ma fouta. Quand le dit, eh, non, non, même la vie n'a pas été telle. Ah, Manuela, senga 200 €. Na kosa on a zana mbongote. Ama na zana mbongo. Richard, là, la canaba espèce nanda on a eu. Tala. Yon tango bimisaka ba mbongo na yo na ba Facebook na yo obimisaka ebele boita. D'accord? Tala oyo na ndako na ngaka obimisaka oyo tu ote. OK? Obimisaka oyo tu ote. Yo souvent obimisa mo ba faux billet boye. Mais jamais obimisa boye. Mama oyo ka espèce ya ndako na nga. Bo respecta ka bato. Yo ya koloba ko sala rando ya forme. Mokolo bilamba lokolanga. Maman lala na mbongo. C'est comme si maman lala la kiss na ndako na ye. Iyo eloko yo. Yo ko 40 ya forme nanga. Yo bitali. Sentir a pamba déjà na latio ils a pris à sac na yo zocha. Oyo lelaka tous les jours. Gouti nanga. Ils a pris à sac oyo. Pour goûter ils a 1000 €. 1000 €. Ils a imitation té. Ça ko lingi lobi na sali life. Toké na memi ngona gouti. OK? Puis un sac na déjà na tia ngona loketo na nga oyo. Yo, olo baka usala. Rando nanga ya forme. Yo eloko zaka na sac moko ya marque. Sac moko bani ko somba kami koloyo. Et comment belisa yo liboma? Yo lo baka ko memanga na rando ya forme. Yo zana mbongo yo, eloko yo. Yo motozo zelaka assistance sociale pour lier ça yo. Ngamwa si moko na sala ka butu moi. Na lata ka talon pour la défiler bo somba bati. Na lata ka talon pour la défiler bo somba bilamba. Yo ko kana femme d'affaires lokolanga. Comme on y a no chocopi ka lobi ke nga la kana bakisi. Tala na ndako nanga. O ba billet zananga. Tala. O ba recette à mikolo na sali. Internet, boutique, tala fona ke chaka ngona bongo. Yo, tala. O ba recette ka mikolo. Tala mama. Tala. Yo, o lo ba ko sala ba forme nanga. Yo, eloko yo. Yo, on sala ba forme ya mbongo nanga. Ah boni boyoko, caméra eko sabinota. Yo motozeze la fin du mois l'état lié ça yo. L'état somba yo garniture. Potia na sena yo. Oya ko fona mbanga no nanga. Ngana zela l'état somba la garniture. Nga Lamborghini. Baloba no nga l'état lié sanga. Baloba no nga l'état somba la garniture. Yo l'état fa somba la ton passe. Yo l'état somba la garniture na ton passe. Yo ko fona mbanga no nanga. Ko sala rando ya forme nanga. L'élégance Lamborghini. Oya ko sala makambo ya forme. Yo moto tango le kaka na life na yo. Oko saka bato na ba fo billet moko boye. Moi mi sato boye. Yo. Olingi rando ya forme. To bimisa au moins 10 000 €. To ya ko bimisa au moins 10 000 € na kati ya life. Soko olingi yango. Pour aller au salaire rando na hote. Na lingo salaire rando na hote. Lobi na lobaki yango. Mais yo motolinga ki rando yango no tinda ki. E bembe ya chocopik na yo. Po ya ko finganga. Yango no tinda ki e bembe ya chocopik po ya ko finganga. Po yebaki e ko sala ngana ko tia preuve moko po yo zo caméra bona ko finganga. O jo motobana ki makambo. Ba je wana ya échec et mat. Comme yo lobi ke oza maître nanga, mais keba maître pas qu'on le ka élève. Maître élève à quoi le ka maître. Keba pour souvent élève motabo maka maître. Keba pour pesa nga pe ba ko de beleta na vana na yo. Ko saka na ngate. Keba ndenge za kuna manila. Soko lingi to kene na rando ba boss na ko bomba yo lelo.
nako bomba yo lobi nako kotisa yo na sa mabele et soki na linga sala permis mama mbongo ezanga ngate ndako nanga tala mama ba espèce ezanga te Richard lala kana mbongo parce que na lembi bo saka na kanga meno na internet Richard lala kana mbongo OK Richard lala kana mbongo mama na lala kana mbongo OK na lemi moto toi ya kamena finga kanga na internet comme si na komi marionnette na bino comme si na komi mwana na bino mosala keba na zui tellement bakour keba zala musika nanga totiki na nikona ba billet na yo wana oyaka kolakisa soki l'état ba futi yo yokoko zwango na la cave après yako lobaka osana mbongo mama osa mwasi ya mbongo te po yo garniture na yo l'état moto asombaka yango ton passe na yo l'état moto asombaka yango donc osakana na nga te kanga mbanga na yo ok nga na sa ba adversaire na yo te mama biloko wana ozolakisa ngai eza baforme te yo oza joba natekisaka bilamba fona lata bilamba wana nga natekisaka moto soki azosombaka basak baceinture bamane tout ya grande marque donc fonga bilamba moto kozanga naza commerçant fona tekisaka marque na nga yo mona moto moko aza na restaurant kene lia tout le temps na restaurant moninga fo ozala vrai zoba yo oza zoba yo oza mayele ta nga tekisaka ba vrai bilamba po bilamba na nga ka ba vrai chéri basomba ngo po nazaka na bilamba à 20 € te naza na bilamba ba 150 200 300 400 na tekisaka ba vrai ba forme po nazaka na tota kosala publicité to yo kofinga nga te apamba mama nasala likambo na yo te tokota maintenant défi yo lobi ngana foto kota rando aba boss rando aba forme maintenant ngana yiko pesa yo challenge soko sali challenge wana te mama na kofungola caméra na ngate pona yo pona loba na boy ba makambo buzoba yo donc ngana maintenant yiko pesa yo challenge olingi rando aba boss pour déjà na awa na lati déjà sentir ya pris ya sac na yo wana ozokumisa na internet sac na nga gouti mama sac na nga gouti l'élégance on t'attend na ba gouti sac na nga gouti zoba mwasi zoba libolo populaire zoba yo ya ko comparer yo nanga yo eloko yo nga moto na boti bana mibaleka na tata moko yo moto boti bana 5 na 5 tata différents oya ko loba nga faux chéri na ko garder mibali te yo mona te papa na nga Giuseppe baloba na nga linga ka mibali kilikili oya ko ba mondu ba sala bien politique zoba tuna nga moto na boya ki mariage na décembre avant na ko tarando nga moto na boya ki mariage to nga to bala na décembre dernier nga moto na kata mariage tuna ya koyebisa poso na linga ki ye pongana to kabona pona nini bipolaire iyo kango bia pona na pesi ope komwa bipolaire parce que za joba tuna e muluba iya lo bana nga rishiti kama kamarando mwasi wana lingi mobali soki mobali lobi no mwasi na nga tika na lingana yo kae na lingana tika alobi na nga pona urando unga na lobi ne papa nga na poni rando bon ngana lumuluba nani atika moninga nga moto na tika ye bongana to panza pona makambo ba rando ngana pona rando bongana zaki na posa na ko détruire adversaire nanga na zalaki na kanda nanga na preferaki rando na bosa na bolingo na bosa na bilengi ya mbeto na labate na tiki na bilengi na kenani na bitumba na tia nani ba bombe crimogène nanga pona kene bomande ko nanga moko ya Congo oya ko ba yemo tatikanga zoba yo moni nga landa ka mibali lokola yo ndenge John a trampaka yo kasi nga mobali ko trampe nga matin midi soir na zala na mobali oza mayele ta nga mobali isoko za John nga oko trampe nga ndenge John a sambisaka yo ta nga soki na zalaki yo manela soko lingaka nzoto no kasi yo tiki John mobali ko sambisa mwasi boita nga l'élégance Lamborghini mwasi wana ozoloba mwasi ya mabe mwasi wana ozoloba fois tia botox na kingo mama tala kingo nanga
jamais na loba na 35 ans. Je vais avoir 38 ans. Yoko toza leki nanga. Mais nous autres nanga ils sont plus frais que nous autres na yo. Nous autres nanga ils sont plus kitoko que nous autres na yo. Nous autres nanga kuna kopesa mobile elengi. Ki nous autres na yo. Iya ko laksanga mipende na yo mama. Sans bas. Hein? Yaka. Yaka la kisanga mipende na yo sans bas. To mona. Yo, eloko yo. Eloko pour ça la life. Il faut aller ta colon. Aller ta colon. Pour ba mona kaza pembe partout. Pour ba mona kaza na mipende ya kitoko. Yo ya hotel mana l'élégance Lamborghini mama. Yo. Yo lotinga. Yo luka ki rando nanga poko ma star na sima nanga. Yo linga ko sala randa ba boss. Donc yo rando na ba boss o mona ki kezala ki nga l'élégance. Donc yo comme linga ki randa ba boss. Donc yo mona ki na internet o tamoli yo ko luka nga problème. Na boya ki nanga ko tulobi. Donc yo boss na yo linga ko na nzoto nanga. Mama ko linga ko ma boss na nzoto nanga. Quoi ko bimisanga te ba billet na ya 1000 € alo bimisaka. Oyoki bimisanga ta 5000 € en plein live. Ok, consolater la fin du mois, tiens. Binisanga en plein milieu à moi, hein. S'il te plaît, on y va comme un boss. Yo, binisanga mbongo boye. O binisanga belé boye. Hein? Consola la fin du mois, t'es. O binisanga ngo boye. Consola te la, tant va foutre les 10. On y a ça la bateau monoko. Comme on y rendre ma boss. On y rendre ma boss. On oublie on y a ma boss, non. Ko binisanga ba billet belé boye. Ba billet boye. On le battait aux alaki au 1000 €. On le battait aux alaki 200 €. On le battait aux alaki 2000 €. Bini sanga ba billet boye et belé boye. On lui rend ba boss. Tokeni na yo rend ba boss. Omoni na lingana tili o 200 €. Boye. Tango yo senga ngo lisusu. O semaine oyo. Po so mama futa. Na lingana tinga yo, mais nazala ko hésiter. Kasi lelo nazo regretter 200 € na ngaso na tinda yo. Zoba mwasi. Yo za osala nga publicité yo. Oyeba osala la publicité. Oyeba osala la publicité. Zoba. Tala na lingana za na ngana mbongo. Na lingana tinda yango. Sikasko na wuti ko sala siba shopping na banana nga. Na filmer mwana nga wana olobi ka tambola ka bien te. Na otia vidéo. Bino na mwana nga, amaki ndoki olingo tiango na mwana nga. Mama mwana nga tambola ka bien. Lelo to wuti na ville, nako suma bana nga na biloko. Nako sa shopping na bana. Bino na bana nga. Tokene malele. Mama yo lobi to sala rando ya ba boss. Ama rando ya ba boss eza makambo. Na pesi yo défi. Nga moto na yiko pesa yo défi. Avant nga na zonga rando na yo. Faut bimisanga sac ya Dior. Tango yoko bimisanga sac ya Dior, ni balete. Na lingo bimisanga 3 sacs à Dior. Et nga apona ko memba ba sac na nga Dior. Na ba facture. Ba lo ba soki eza kombo na nga. Soki na yidi bango. Après, na resomba yo 2 sacs à Dior en plein live. Ah, bo benga nga te. Oh, eza na zona live. Parce que ko benga nga te na zona live. Neni o benga nga numéro na zona live. Oh, na zona live. Hein? Na zona live. Na lingi obimisanga sac à Dior. Comme yo lingi, ko bena sona nga te biloko 1000 €. Te. Na lingi yango te hein. Ok, nous sommes en train de boiter, hein, on a compté, hein, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, nous sommes en train de 1000 €, hein, ou 1100 €, hein, des sacs, là, hein, n'a ligne pour ça, hein, pour rendre ma boss, maman, faut que tu aies 5 000, 4 000. Comme même mangate biloko 1000 € que ne soba ngane ngolo que ne soba basket à Chanel hein et tika nga busoba wana tete parce que yo lingo kota na terrain ba grande o lingo kota na terrain Nicolo parce que mon na sac wana kutu na prêter 500 € na pesa yo yango yo na tindi yango déjà na liboko yango yo 1000 € yo na tika na ni oyo yango yo dans la limite yo ko sala nga ba rando ya bana ba bébé hein na 1000 € comment ko loba lokola moto azo bota. Donc on a moi c'est mon bazo si baé. Na lingi rando wana te.
olingi rendre ba boss tokende rendre ba boss ya solo okinga tokende rendre ba boss ya solo po yo moto bani ko bima biloko buzoba wana ok kwa kende te na magasin osoma nga eloko ya 1000 euros te eloko oyo te ya prix oyo te ngana ko répondre le souté déjà na bilisi déjà ba jeton yango 1000 euros sac na yo prix ya sac na yo yango 1100 euros yango yo nazana kati ya ndako na nga nazana mbongo wana la carte bafuta kayo wana ozelaka la carte soki eza 2000 euros na bakisa lisusu awa yango yo o la carte bafuta kayo 2000 euros kwa kosala nga barando babola te oki sala nga barando ndenge olobi olingaki oyebana na mili ya Congo Brazza pe olingaki oyebana bayebaka yo oza manuela ndenge olobaka oza edingwe maintenant soki oza edingwe diakende soma nga sac ya 5000 euros lobi comme yo lobi kokende soma nga eloko ya priorité ya 1000 et quelques euros comme d'habitude na ndenge ozoba wana te ok ou ya prier na ndenge ozoba na ote naza moninga na ote nalingaki etanke ndeko mais naza tozalaki bakopine te nazwaki etanke ndoki ndeko na nga ok lobi nalobaki kutu na life na nga yo tinda moto ya kofinga nga nga nasali eloko te natonga yo te nalobaka du bien no même baabone no ntango babengaka naloba wana ndeko na nga oya kofinga nga nasali eloko te olingi oyeba na lisusu olingi ozwa succès na nsima na nga mama nalobaki moto moko lisusu ta kozwa succès na nsima na nga mpona nini bino bosala nga boye botika kobenga nga o esika na osala direct bandeko na nga toza équipe moko mais mpona nini bino bobenga nga isu esika nga nazosala live bolingi bokata isu live na nga mpona nini soki bolingaki baintervenir fale boyebisa nga nalingaki napesa bino même numéro ya mwana na nga mpo bobenga soki bolingi bointervenir bokomi awa napesi bino numéro ya mwana ole bobenga soki bobenga na yambi bino na kati live bon yo edingwe memanga saka Dior comme yo lobi tokende baranda baboss memanga saka Dior oyo après mpona sisa makambo mpo bato baloba teke eza imitation public nanga bayebi déjà na mema yango déjà pe nakomema yango lisu na Dior surtout foulard ekomi salité fona sokola yango na mema yango na Dior bakanga ngango kitoko memanga sako oyo osoma nga na foulard aboye parce que foulard apambo edingwe eza 200 euros nasoma yango mpe en plein live sako oyo eza 3800 sombanga sako edingwe ceinture oyo elandi ceinture apambo oyo eza prix ya sac na yo edingwe oyoki nga sac wana ozosala makelele ceinture eza 800 euros mama presque prix ya sac na yo ceinture apambo oyo maintenant yo ntango okota Dior edingwe olobi olingi randa baboss non ntango yo okota Dior ntango nga na yoki edingwe akoti akosomba ata sac moko boye nga na komema yango maintenant na Dior baloba soki eza imitation bamba bimisanga facture ya sac oyo en plein direct yoki nga odingwe olingi randa baboss olingi randa baboss nayi kopesa oyo baichimaton comme olingi okalisa koza boss olingi randa baboss mbenisanga 2 sacs ya Dior soma nga déjà moko kaka nga na okende na Dior na basac na nga oyo baloba soki eza ya faux mais naza na bafacture sika soki na kolakisa yango mpe diwe okinga olingi randa baboss binisanga minisako oyo ntango yo kobimisanga ngo oyo kutu fana mema yango na Dior parce que po basokola yango ezwi tâche déjà une fois en plein live na sala live basenganga 200 euros donc fona pesa 200 euros bakosokola nga sac na nga oyo bimisanga ngo po sako eza 2800 euros edingwe omoni saka moke oyo
Et qu'on somme des sacs na yo aux autres mon noko. Na kati ya Facebook. Pour ça que ils a 2800. Et là quand vous avez aux hommes na we. O ils a niveau na yo na noté. Vous avez na niveau ya bana. Pour yo za bébé. Oza bébé. Ngana za iya na yo. Yo za mwana. Keba. Yo peut-être oza maître na miloko na vulgarité na internet. Il a côté à gamme. Ça musique. Mais, naza humble. Parce que tout ça est vanité de vanité. Vous comprenez? Différence na yo nanga. Vous sommes à sac moko. Sac moko, vous sommes à deux sacs na yo. Au tchaba toma kelele. Comme si, au sommet à sac même, il y a 10 000 euros, il y a 5 000. Yo est loko. Sac à 1100 euros. Quand on a prêté 500 euros, faut zone ça 500 euros là. Si on a porté plainte, hein, comme tu as sous partenariat, tu as zone sango. Attends la personne qui a zone sango, on a porté plainte. Ok, zone ça sac nanga. Na ko zone ça 500 euros là. Ok, les textes sango, na ko porté plainte. Ok na ko porté plainte. On zone ça peut sac nanga l'enseigne. Hein. Et ça ma collection à Kalat. Il y a un motezo là que Lamborghini a banaki déjà. Il y a un motezo là que Lamborghini a banaki déjà. Kolata déjà biloko depuis Kala. Zong sanga biloko nanga. Ok. Zong sanga biloko nanga. Non sanga na yote. Heureusement semaine on a petit là qui est 200 euros nanga ta. Na ninga na le lambon nanga. On a petit na même na papa nanga ninga na petit na moto moko ingrate. Na salut le côté. Ouais ko sanga makambo ebele. Yo, tant que vous sanga, on a pesi yo. Comme yo lobi comme maman Gouti, maman na za mo kolo Gouti, pour ka saka Gouti na tonda nango. Donc na salarando na compatriote na même ba sak na tout na Gouti. Nga lela imitation te. Na za anti imitation, vrai chéri le kolanga. Bolo na nga ezala ka sukali. Là, ta imitation, moi c'est qui toro là. Moi c'est long qui toro. N'a qu'elle là ta imitation. Ah non. Ah non. Ah non. Là ça désolé. Yo gazanga na za okola yo. Wana olanda ka John. John atika ka ona défaut. Asiba ka basi ndenga lingi. Azongi sinu suna yo. Yo loba yo poko pesa bato conseil ya okanga mobali. Yo. Au moins, on a papa na itali, on a sa moto conseil. Yota. Yo repé sa moto conseil ta. Pour yo yebo kanga mobali ta. So yeba kanga mobali. Kasi jana kampara yote. Jana tika auto na défaut bolingo. Na kati internet. Na ba fi tout internet. Yo moto mobali, yo moto ba sabu saka koleka moto mokote. So na zala ki yo kasi na kumi saka jol le susuta. Kasi na kumi saka ete. Mobali tika ona défaut ndenga wana. Yo pour y repérer ça va te conseiller bolingo. Yo quel conseil repérer ça va te bolingo. Yo on a repérer ça va te conseiller. Bon on a kanga papa italien 8 années. Attends même si na te coûtani même 1 mois. Azakaka, a foutaka ba facture, a foutaka tout. Ce bolingo en plein live na robenga chérie, tu as déjà payé la facture là-bas. Alors oui. Ou alors non. Yo foutaka John ticket pour aller au talao. Mobali, o futa ticket pour siba. Baloba na nga mulu banaza o futa ticket. Mulu ba yema za o futa ticket. Iyo mobali pour aller au siba yo. Iyo o futa, ya wana John ayaka kala fe ni moto zo rambongo la kaf. Pona minute zo na mo te John moya yaka izate. Pour o pesa nini. Fo azela tango yo ko zo mbongo la kaf. Wana ko tinda John biye. Pour y a kanamboka na yo. A sibi yo maman. Après zoni na ye. Après siba sou basi à Paris. Et yo ko ba yo za vrai chéri. Yo ko finga na kota bolingo. Ngana célibataire. Maman moi si marié moto ko finga nga. Ou moi si wana tia mobile na kati ndako ponga na yo to za des célibataire. Célibataire ko finga bodinga célibataire. O mo nite ke sopani yo. O mo nite. Yo célibataire lokola nga. Yo finga nga pe célibataire. Maman ngana to saka kana ba copain. Ba copain moko ba trempa ka biso pe. Yo ko finga le sumo ninga mwasi. Moza joba. Moza mayele ta.
Yo zana mwasi na ndako, yo zana mobali na ndako. Moto ko finga nga, wana zana mobali na ndako. Hein? Yo na nga to zana mibali te na ndako mama. Yo na nga to lala ka souvent meto malili. So mobali te na meto. To tcheli boko boye, mobali azate. To tcheli boko boye, mobali azate. Yo ko finga moninga wana pa lalaka. Ya lalaka, so mobali na meto. Yo pe na minito, lelo na buto. O lala so papa John na yo. Peut-être papa John na yo zo beta mwasi mususu kuna na Paris. Yo ko finga nga kenga na kanga kite muluba. Mais yo pour ni yo kanga kite papa ba na wana finga kayo. O moni ndenge yo za fo chéri. Mibali to bi makaba samu sanga yo kanga. Nga comme mibali ba ya samu sanga na réseaux sociaux. Yo mibali to ba samu sanga ba finga kayo. Parce que vous avez une incompréhension maman. Vous avez trop d'incompréhension. Bon, une incompréhension les angayo. Putain, vous avez moi. Oh putain, tant on a sola, quand on a sola, on a ma bête. Mais bon, vous avez une incompréhension, moi les angatina. Nicolas. Bon. Tu sais qu'il n'a pas comme tonton John. Comme il y a le but photo qu'il n'a rien dans ma bosse. Au bimi c'est na manteau, mon quoi ça chiqueté, manteau mon quoi ça stylété. Au ligne rentre dans ma bosse. Mon Gucci oh maman. Na binisa na ni biloko na nga tout à. Parce que maman Richard a tourné la sac et belé. Copine à Giuseppe. Te na ko tibinisa biloko belé te pona yo. Te. Oh non, jamais de la vie. Ngape na ko peso pe le kumu wana ta. Yango ko nini devoir hein. Facebook comme criminal. Maman. Ma. O moni oyo. Maman tala o ba Gucci oyo. Tant le bimaki 2900 et quelques euros. Oui. Gucci a ça à rango lisute. Maintenant, comme il n'a pas de tâche, Gucci va le bas dans fona mema bango pour ba nettoyer ngango. Lobby yo tant au kota magasin Gucci ou ya Chanel au lobby. Moi ça me dit na au kota magasin Gucci oyo. Na ko netika sac na nga pour ba sokola ngango. D'accord? Na facture à l'appui. OK? Ok? Donc, ça, quoi, maman? Et sont mis 3 sacs na yo abouti. 3 sacs, et sont mis 3 sacs na yo abouti. Wana zo tchabatu makele na internet. Wana kutungape na DFC yo. Faut zong sambo nga. Ata na pesa yo. Faut zong sambo mino. Soko zong sambo te na ko tcha preuve. Bibi kwa komona. Ke na tine la ke 500. Faut zong sambo. Ok. Nga moko mokolo ba démon na ngala koyaka. Na koyaka bwaka ngo na Facebook. OK. Oyo pe. Ezuma ba trace. Donc fona me mango pe na Gucci. Bo ba nettoyer ngo bien et comme bien neuf. Tango yo lobby o que de soma nga sac. Il y a 3000, il y a 4000 euros. Nako sala devoir nanga, nako memana ni biloko. Premier devoir. Gucci a nettoyé ngango. Dior a nettoyé nga. Ba 3 sacs. OK. Après, nako bimisa lisusu ba misi mususu. Et yokani parce que photo que les malem. Oh, ils ont premier épisode. Pour ça que n'a bimisi tout, épisode est si. Ce que ça a été, n'a pas répondu les sautés. Ça veut dire aux amours. Et n'a pas ba makamba ba rando te. Na lingi n'a ngote. Na boyi nanga. Donc, ce que ça a été devoir wana te. Ça veut dire aux amours. Et n'a pas soin na mwana te. Ata bo finga nga, maman, n'a pas répondu les sautés. Zong sa biloko nga comme yo moko décider. On a senga ka sac na nga zong ça. Ozong ici, on le décide que zong sa biloko, faut zong sa pena des robes na nga wana. OK. Oh, rembourser na peu 500 euros na nga. OK. Bande wana nga. To ke de malem. Après la kati hein, to ou me la terre to si hein. 15 minutes après to kati. Yo. Oui, Manuel, on a regretté pour aller enregistrer au terme. Je crois que nos filles à rendre. Tant on va sur la nabino, surtout ce que ça va vrai dossier. Faut qu'on enregistre. Pour ça, bah bombe pour y a un public, pour bon adversaire, on a eu que comprendre. Mon collègue nous a nous sous mon ligne à rendre. N'a pas enregistré.
parce que namoni boza ba fille arando mi tout ça la bino bien te bon bossa na kama kambo dele Manuela yo bossa ni il y a 5 jours Manuela benganga public Manuela le binanga Lamborghini copine nga nazana oh nazo constater pourquoi il binanga constater Lamborghini moment il fait toi na kelaki fi wana ya asiatique wana tiaki atie na profil na ye ndenge za boye Manuel azolinga ke nesala ki ndumba ce qui n'enregistre ki yo mama zambe oyi Manuel nazo lela pour ni naza ko enregistrer te na ninga na kitisa o lelo grave na o regretter nazo regretter pour na nini mama mais parce que na linga ke toke ndeko yango na naza ko enregistrer te yango na yo sala kinga confiance yango na zako lo balanga pe mama kambo belé mais ce qui nga enregistré maman kaslelo olinga ko kanga Facebook même 1 mois moninga na asiatique wana atie na Facebook na ye wana bande ko nga Manuela benga nga namona bana nga mibale 1 namona mama na nga atika nga na mabakenda na kosa bino likambo te Manuela benga nga parce que Manuela azaki trop na confiance na nga pour yeba ki na ko enregistrer te ayeba ki yango à se confier belé nanga oh bon mona oh aza faible aza très faible d'esprit bon mona été gang ninga zo na réseaux sociaux manela nga na vana na privé donc au banque sangaté parce que ça na esprit à faiblesse oza forte moralité doyo mangungu na ona zo sala comme na vani ma mukena yo na yebi déjà faiblesse na yo kaso ko banque sanga tango yo zoloba yo richi yo ndumba yo boy mama ngana tola na phone te presque 2 heures du matin ndumba ngona na osala ndumba na butu na kinoki pose la obenga nga surtout soki tonton John quand tonton John azak te likolo yo mama yo zo benga nga tola na phone na yo ma copine na sepe na zi copine nga o tete la ko bebi sabiso te mo tete la reçure kuna pose la ko tete la ko bebi sabiso te na zi copine nga gentil boy na ko bebi sango te o tete la kosi ndeko tete la kosi mais tete la gagner maman o tete la gagner kuna pose la ko tete la ko bebi sabiso te yo pesi nzela na o tete la o pesi occasion na o tete la soko zala ki na discernement lobi oliga ko tina su chekopik peta finga nga po yo sala nga déjà live oliga ko tina su chekopik ta afinga nga nga ko finga chekopik te nga na yo nga itali nga te yo tindi ye comme ya za soda na yo tindi soda nga ko toucher soda na ota po soda na za na niveau na nga te na ko pesa epe po wala te boni boyko na pesa epe ba grade ah boni boyko yo déjà na pesa ba grade belé ye pe na ne pesa sur ba grade ah non boni boyko ndenge Belatia waza ko banga moto na yaka ko luka yo o yo moto yaka ko luka nga ngate na yaka ko luka papa Belatia ngate na yaka ko luka Manuela na yo ye moto yaka ko luka nga papa Belatia o ki papa na nga ngate papa Belatia tango yo lo ba nga na za ko ptina Manuela afinga bato Manuela kutu nga moto na pima ka ya finga bato o nga papa Belatia o nga wa miche na biso esibite po nga moto na za ko pesa ba conseil belé atika musoba wana o nga papa Belatia merci merci qui peut côté wana Manuela benganga ala balanga richi nazu kop moko soko lingi à distance au sala mbongo ndeko na nga au sala 3000 € par jour par mois nga 3000 € par mois wana za business nini non Lamborghini nga na tena moninga nga wana to zalaki na fête alobi danga ke ye appelez ça la caméra nae donc peut-être vous avez la business à Manuela appelez ça la caméra nae nae vite na Hollande ce que ça va business en ouais donc faut vérifier bientôt Manuela vous avez la business nae comme il a posté ba rendre ba boss donc bientôt Manuela bana ko texte en joto nae ni kambo ezana ko sabinoté bon bana ko vérifier en go donc d'ici là Manuela ko sala ngo ce qui n'enregistre que Manuela bino tout bolinga bon timanga namona mama na nga tikanga namona bana nga mibale na juré na mutu abana nga na mbomo na miso na nga na juré moninga na asiatique wana proposer business ango Manuela yaka ko yebisanga Lamborghini nga lobi me wona ezaki ndumba
alobi te eza kindunga te eza kindunga te eza kaka opelisi caméra na yo omoni ndenge ozalaka na magasin na yo olati un peu moins sexy moko boye comme yo déjà olatanga na yo mpe basexy maintenant bato bazomona yo ekomi lokola télé-réalité il faut ça là je sais pas 30 heures faut pas il faut 30 heures na yo kokisama soki 30 heures na yo kokami bakopesa yo 3000 euros moi alobi manuela ne wana eza kindumba biso toza baafricain surtout yo osalaka barando soki moto mama ayebi ke yo osalaka soki bayebi ke yo osalaka yango mama okoya kosala oyeba nga etalinga te déjà na rando na texte déjà réputation na nga eza nango teke naza motaka eza kaka naza na bilamba na nga natie ka caméra na nga bato bazotala nga soki nazorepasse bato bazotala nga ye moko likolo bandeko na nga fo boke boluka basite yango na mane na moto nayi koyeba ke site moko existaka oyo otie live na yo pendant 30 heures ozo repasser makambo te ozosala bato bazosala donc ozala mwa sexy ndenge na vandi boye otie mwa talent ozosala oui chérie bientôt je vais arrêter parce que là ça fait 1 heure quand même tu vois oui je vais arrêter dans 15 minutes et en plus tu cries mais... c'est bon dans 15 minutes papa arrête de crier s'il te plaît ok pardon mon fils ok c'est bon tu peux pas aller au salon. Mais ce sera encore pire au salon. Non, tu mets la télé. Mais non, là j'ai une porte, là j'entendrai pas la télé en fait, tu vois. Ah, bah la poteau au père. Au pire, la solution c'est vraiment que tu arrêtes de crier, tu vois. D'accord, ok. Merci. Donc Manuela lobi nanga, non, Lamborghini, eza nango kindumba te, eza kaka opelisi caméra na yo, eza 3000 euros, 3000 euros mbongo ebele boy. Maman fallait na enregistrer yo, maman oyebi. Oyebi na linga na enregistrer ngo jour ango. Mais motema bobote, motema na lobi non. Motema bobote na lobi non. Na kosala ngo te. Na tika. Obosani yango Manuela. Obosani yango. Tellement que je n'ai pas la qui s'abatte sur Facebook. Vous comme prêt à connaître la kindumba. Maintenant, public là. Na évité ce qui a piégé qui nga pour qu'il va peut-être l'élégance à ça la kindumba hein. Nga le bine anga makambo wana nga na sala kana nga ngote. Maintenant savoir ce qui a piégé qui nga na évité hein. Peut-être ce que nga na loba oui alinga qui enregistré nga na évité. Mais à loba ngango. Ayebisa ngango. Maintenant nayebi te sur les acquis pièges. Nzambe ka yebi. Na lobi ne maman, wana ezaki ndumba eloko wana ozolinga osala. Na répondait quand ndenge wana. Après alinga ki asisi ka lobi OK, to changer sujet. Non, nazo loba no kaka ezaki ndumba. OK, soko lingi te to changer sujet, après te changer que sujet. Manela. Yo bosani ke te tika kana loba ngoto. Ça sert à rien. Je crois que l'élo, dans le bureau, tout le monde et cookie. Au moment où on a bien accueilli une déconanga, on a bien mis ça ma femme belete. Yo ma kamono lobby a vu nanga, batebele ba yebi kezaki a lokuta. Donc je crois que l'élo na lobby est belé. Na tiki yo. Non, pas un dingue wana te. C'est ce que na lobby est belé. Et semble ça autre. Na tiki yo. Comme yoza maman est digne, la tiki est digne, on a défaut na ye. Maman, oyo le bakenga, vous avez na tia la glace nanga, après tout le bapon na tiki, na kipe bana nanga, pardon na binoa, on a zana bana mikolo, vous t'as la bana, on a zana bana mikete, on a zana mikolo, moi on a le bosso de temps que ça 18 ans, on a zana bana mikete, tina mi na moi vers nanga. Maman, yo le ballon là, ça c'est la drogue. Oh, il y a c'est la drogue. Il y a même à moi, ça me la diamba. Oh, il y a même moi, ça me la diamba. Et l'ongi, moi, c'est moi, me la drogue et là, ça quand maman. Dans un longue bas c'est la drogue ou bas c'est la diamba. Hein? Hein? Mais tant que vous finissez à battre la caméra, oui, bah, vous finissez
swing, hein? Oh, ils ont basi à diamba, ou basi à drogue. Oh yo. Oh, ils ont kosa nga makambo. Oh yo. Nazana longa bata drogue ou bata diamba. Oh yo. Nga Lamborghini. Nazana longa bata drogue ou bata diamba. Maman. Yo motozana longa bata ba dépression. Tu te rends pas compte, ma chérie? Pondendo kumisa kinga. Ulinga utina bata ba finga ngate. Ndengo kumisa kinga. Ulinga utina shokopika finga ngate. Donc yo motozana problème. Infériorité. Yo motoza sûr na nzoto na yote. Yo mona mwasi yo. Eza masangate eza jus. Oya koloba nanga ke nga na proposer tozala bu lesbienne. Hey! Hey mama, ye dingwe. Ozana bomo élève na yo. Nazo bangisa oboy. Élève pa mbozo kosa bakabebele na élève. Ye dingwe lelo toki tango fini nga ye dingwe. Ye dingwe lelo toki pensa tango fini nga ye dingwe. Nga na finga ki yo te ye dingwe. Yo toki boy do nga na bangisa oboy ye dingwe. Batokutu Joseph Mondele a zo fingo matin midi soir autour à boité. Et comme on a l'élégance, il y a dingo toki lelo na l'élégance comme si on a finga kio, comme si on a premier ennemi na yo dingo. On est au cas aussi public na yo. Au cas aussi hein? Au cas aussi public na yo. Au cas aussi vraiment au toki lelo. Maman kene mon life na yo. Kene mon life na yo ya dingo toki ya dingo. Yo motolo baka yo za ya edingwe me ngaku tana zana ngana yebi rando te motoki pona ngabo o pupi boy o beni liboma boy bu élégance na yo de nkut na la kisa mo mikolo za la mo élégance lelo zongi nengo za la karaka yo na makasi na moto moko afinga yo te ya edi moto moko atonga yo te ya edi moto moko za la ko benga ndeko na nga mwasi ya solo ya monele. Yé dit, mon anani beauté là. Mon anani taille. Moi si à mon délai à tonga. Moi si personne a ligné les la roba la naie pour mon yindo. Pour la zana ba nzoto nanga iko kele na yindo. Nzoto nanga iko kele na mon délai. Na que ne soit ta mon yindo te. Yé dit. Na que ne soit yo moi si tous à la lesbienne. Obi wana pesa public. Bateau nanga tout va comprendre que au consi pour moto tout ayebi que riche aza lesbienne te ya edi falo tuna ye edi ponga na linga kagori omoninga na lela mobali tanga lelisa nga na lela tanga mobali tianga fona lela ba voisin ba yoka na lela eloko oyo mama eloko oyo na lela ngona jeté. Ngana que nos lobana yo tokutana na Paris poto beta aboni ko yo peut voir chérie yo motoza na forme ya ba edingwe comme on peut bongi na yo poza na nzoto ba edingwe poza na nzoto ba se ba quartier. Attention na comme lesbienne na boy na nga yo to que lesbienne na boy yo lesbienne na boy lesbienne lobby eh oyo ko beta ngana Nicolas Mbeto eh il y a mon na raison de tendresse là. Maman passe à tendresse et mon na. Yo il y a mon na raison de tendresse là. Et mon na raison de tendresse mon côté. Il y a mon na John a tika quand on a des faux mikolo tout. Il y a mon na John a qui a retrempé mikolo tout. Il y a raison de tendresse là. Il y a ça j'ai à base on a même moi si mon bali na yo déjeuner na Nicolas Mbeto. Il y a ça j'ai à base on a ozo lamba mon bali ndenga la vandi boy na tie public boy na zo tia boy. Mon bali na zo mona. Iyo, maman edingwe. Iyo zona genre basi wana. Maman mokona comme lesbienne. Maman na boy yo. Maman na boy yo pesa na boy na nga za lesbienne na yo. Na boy yango lelo na boy yango lobi. Ni de sans effet. Oko zala mo mwasi na nga te. Ite. Te na ko bana ko fimba ondenge nini. Na bona pesa bizu mino na
pembe kitoko boye. On a appelé ça tous les 6 mois pour mon délai à Nikanga comme un pembe boye. Mino ya kitoko yo. Oyo. Et ya ko tianga comme na bakari. Mino kitoko yo. Na pe na fiba yo e bani nini ya edingo. Ya edingo e bani nini. Ya edingo e. Nini pembe kitoko boye. Oyo tala. Mondela trasa mo kitoko oyo oyo. Na ko pesa mono nga kitoko na yo ya edingo. E mono nga oyo na bana ko sala boye. Boye boni boyeko. Boni boyeko sopana boyeko. Soko zoko kasu ranote. Mama kene pema. Osali rano na monande ko na yo. Oko pema pete. Donc yo son rano okomona na te do yo fo lukaka ba base partout. Yo donc fallait ka lukani Lamborghini. Pour le Lamborghini na koki bangote. Donc ngana yo to ko sala rano ya ba boss. Mama yo ko sala rano na boss nanga. Yo zaka na loko moko ya grande marque na ndako na 1000 €. Yo ça la grande la boss nanga. Yo. Hein? Manette a pas mon asoma dernièrement en plein live 500 et quelques €. La ceinture na soma qui en plein live 700 et quelques €. Yo ça la rendre la boss nanga yo. Yo. Lamborghini na lingi me la rendre la boss. To sala yo ça la rendre la boss nanga. Yo. Ola yo lamuki Olo finga no ka Lamborghini, oya ko ba keto ko ma randa ba boss. Iyo to sala randa ba boss. Nga Lamborghini na za moi-même na 10 paires à lunettes. Ce qui te tali ba chaussure la grande marque na za na moi tanda bo tata ba facture. Ce qui te tali ba montre, ce qui te tali ba collier. Iyo yo ko mo sala randa boss nanga. Iyo ko kokanga na randa ba boss. Ame falo lukailo ko mosusu po ko isanga. Ah falo tu na ba compatriote nanga. Wano tape poto. Falo luka lelo comme ça ko ko isanga. Soko lobi na ba missile bilamba. Po ezana moto moko te azali bomba na ko somba biloko lokolanga. Fo luka lelo comme ça po ko isanga na ran. Ya ba boss mama. Okoyoka soni. Ba ko benga yo lisusu tena na communauté comme ça ya edi. Ba ko pesa yo kombo mosusu. Oyokanga. Ba ko loba na lisusu te ya edi. Donc, tika ni konanga. Nenge to lingala ki. Chaque moto zonga na clone na ye. Yo zonga na monde na yo. Ngape na zonga na monde na nga. Mais okoya ko lukaranda ba boss na ngate. Okoya ko sambwa. Keba. Oko sambwa. Nenge mwana na yo mo sala otinda nenga za ko lobake mbongo na nga na sala ka ba trafic. Na kosa ka magasin mais na taxa ka drogue. Keba. Na koya ko bimisa o. Na bana kota ba legal. Na kosoma biloko moko okokima donc keba na mo wana ya rendre ba boss oza boss te même nga moko na za boss te po biso to yiko lukana moko mondele moto moko aleki moninga te eza na bato misusu ba pofa baso ba mapango misusu milamba misusu ba bomi ba mbongo na bango ça dépend mais nga na côté ya bilamba mama côté ya biloko oyo mama tika na koboma yo tika na koboma yo tika ya edi kene lala ya edi kene lala pona ba missile ya bilamba na koboma yo keba na nataka bilamba na ngate ya ba Valentino ba Armani pona texte ka bilamba fona bima na pilu na bilamba na nga mais na zanda ba collection ya ba Armani ya ba tailleur ba 1200 €. Tika ya edi na koboma yo soko linyo kota na rendre ba pièce Yedi, nako bimiso ba moto, yaba Armani, nako bimiso ba moto, yaba Alexander Makwendi. Keba, ko sakana ngate ngana zalaka humble. Po vie, oyebi te wa personne de mayo. Mais ceux qui yo lingo me manga na monde wana. Keba, oya osala ngame na comme star. Donc tika comme ça nga star te. Oya osala ngana comme nga star, nga moto bayeba te na yo comme nga star na sima na yo apamba. Soko lingo fabriquer no nga. Parce que si vous avez un monde, vous avez comme ça star. Na comme star yedi. Na comme penza star. Vous avez comme ça star même na le kayo moko. Moto moko yebate, mais ke bate ba yeba ngana ba moka tout l'Afrique. Congo, Brazza, Congo Kinshasa, bata Matadi, bata ya Nkai, ba ko yeba même Lamborghini. Keba.
parce que nakobana kosala ba forme moko ntango nakobima na kati ya life nakolata tout Armani yedi okokima nakolata so te bilamba ya l'élégance mais nakobana kobimisa menanga ba pièce ba tailleur ba Armani keba oki keba kene malembe nanga oyebi te terrain wana ozolinga oglisse bato basakani to nanga na réseaux sociaux boyebi moto wana basakanaka na ye akoluka yo monaka bafilme ya babox moto wana aza makasi te tellement ke bazofinga ye bato bazosakana na ye oyebi akosala nini akozwa entraînement mokolo akoyaka na box akoboma bato tu wana bakanisaki akozala makasi te enga bato basakani to nanga donc keba oyebi te rage wana ekoma nanga zala kimia na bolingo wana napesa yo soki nalingaki yo te mama kasi nalingaki na enregistre yo ndenge ovandi kuna oyebi ke makambo ya vi na nga nayi koloba makambo yo ozala koyebisanga me nabimisi tu te nabomi nano donc keba soki nalingaki yo te nalingaki na enregistre yo kasi nasambwisi yo lelo kasi baennemi na yo ndenge eza boye kasi lelo baomela bachampagne donc keba olobaki trop ebele na l'élégance ozala kosala manzaka te mpo na l'élégance obali kotia manzaka mpo olingaki okoma lokola nga maître na yo na élégance d'accord otuna nga mare na nga nalingi nakata lisusu suki omona nde nini nalobi no mare soki okati suki ntango bana koyaka na life bana kolata bamanete osoki olati manete oza na suki ya kokatana ekosala yo kitoko obasani yango baconseil wana aza kopesa naza koloba na yo ntango oya na life soki okati suki lata manete moko ya kitoko bana kosomba bamanete mpo ntango oyaka kopesa yo ase kozonga lisusu te manuele ya kala zonga mena manuele ya sika ya l'élégance obosani yango manuela obosani kozalaki chaque life avant obandaki mena kobenganga sujet na yo wana olobaki ya baninga wana bapanzaka bato nana pesa yango que Jésus a matin en ngomba akenda kosala 40 jours ngate moto na pesa sujet wana putain fallait l'enregistrer ngate moto na pesa sujet wana okoma ki chaque life avant bana faut solana ngana to solana lobano nini okoloba na ba life aba conseil obosani yango mama obosani yo poyo ko fina ngabo na sali yo loko te yo pe ata ozana ba abonné minga naza opesa ba conseil belé yo polingo bina ingrate pa nanga na sali yo loko te to sola le toke bandeko ozo senga ngaboy na loba na zela peut-être semaine na otino 200 € te na loba na te zela pour na signer contrat pour batina nga ba kabelo ebele eza mbongo ebele fo na tina kuna eza moins près de 10 000 €. Donc moi na tina yo 200 € eza te na minute zela na ntango na kosomba ntango na kotina na m mbongo ba kabeli parce que na linga ko mape grossiste après na kotino 200 €. Na yesa ngote to koma ki bandeko do yo considérant te tant na mona lobi vidéo na yo osalanga froid nazala kosala publicité na nga mais yaya yo za osalanga publicité ta gloire à Dieu nandimaki te tango lobaki na nga na kotia preuve wana te parce que eza code na yo à Facebook tango yo tina nga code na yo à Facebook manana yo lingaki nga en fait olingaki nga te olingaki o soutirer nga soki dayi ko comprendre yango wana za ko laksanga ke olingaki nga parce que moto koma na étape on peut sa code na yo à Facebook pour moto wana koma administratrice na yo na Facebook ça veut dire yaya na kanisa ki pesa olinga kinga makasi mais na ko tia code na yote na Facebook soko sali monoko na ko tia ko bato bakomona soki na okosa parce que wana au moins trace tikali mais na boyaki na lobi ah que va un jour hein peut-être au pas en biso hein ba ko lobaki na kena na epona en profiter gloire à Dieu na boyaki wana paix gloire à Dieu nga manela jamais na tinda osala nga publicité ba sak na nga ya tant ba bloquer nga compte na nga na ba sak na nga ya ko texte wana yo le kana ngani manela na tinda biloko na nga o tia na page na nga lobi manela non soko lingi zwaka biloko na page na nga o partager oya ko lobana nga
oya kokosa ba makambo ebele na public nga nazalaki kosala publicité yo oza kosala publicité na nga te manu ozala kopartage biloko na nga ndenge otetela partageaka biloko na nga ndenge nga mpe na partageaka biloko na yo yo oza kosala publicité na nga te soki oza kosala publicité olingaki ovandi boye ozosala émission kaka na kombo na nga ou olingaki oloba bokende soba bilamba ya l'élégance lakisanga direct moko oloba yango jamais bati obandaki koloba yango mikolo mpo ozalaki na posa na ntinda yo 200 € mama fo toloba mpe vérité yango wana okomaki motive mikolo ya bati mpo ozalaki na posa na ntinda yo 200 € mama nanga mpo ani lokuta ezanga ntina biloko wana aza kopesa yo ezalaki mpo na boboto soki ezalaki mpo na publicité bilamba wana na ntinda yo ntango basalaka publicité kende mona bakocha monde donc bilamba wana na tindaki olingaki olata yango oloba nazolata bilamba ya l'élégance bokende somba yango wana babengaka publicité zoba oyoki yango wana babengaka publicité olati eloko wana moninga atekisaka mais yo jamais osala yango po biloko mosusu na tinda ça fait 2 mois osala yango te olakisi biloko tute na public yo wana moto babengaka publicité mais yo mwana nga nasala matata non parce que yo lingaki obomba ngo privé yango wana nga naloba na nga te wana moto babengaka publicité ntango moninga atindi yo biloko na ye yo lati yango na nzoto olobi bokende somba ensemble ya kitoko oyo mais yo osala yango te parce que ça veut dire nini olingaki te bato bayebake nazopesa yo biloko nga mpe nalobaki na nga te nga esala nga eloko te parce que nga napesaki yango te mpo okende esala nga publicité nga moko nayebi kosala bapublicité na nga nga na tosigna contrat ya publicité ta manuela soki tosigna contrat ya publicité ba 2 robes na nga wana na tinda yo mpe nalinga loba na olata yango na live nalinga loba na olata yango na live me naloba na yo te boni boye buzoba boye boni boye buzoba boye mama boni boye buzoba boye na signa contrat na kindoki na butu tika buzoba tika s'il te plaît naza ennemi na autant lobi na sala ki live na la visa kutu na public naza Amina Josiane te et en plus ezala ki a solo na contactaki jamais Josiane ma double jeu naza ko jouer ni mais yo comme na live na moniteur prato ozo benga kutu adversaire na nga kota na direct na yo maintenant na s'associer maintenant na Josiane pe voilà nga na lingaki na sala yango te mais na life na yo geste wana osali je prends tout pour écraser moninga pour écraser adversaire nga mena na okoma mena partenaire nga mena na Josiane yo soko lingi ndeko na nga soka lingi akomi partenaire na yo mena tokomona équipe nini ko gagner tokomona équipe nini ko gagner mais naza na besoin nasala rando na te naza na besoin na kofinga te naza na besoin nango te naza lesbienne te amana lela likata aloba ngo lisusu na lela eloko nazo na komi lesbienne fango ma lesbienne basi ya mbongo na opela mwasi ya pauvre lokola nga pe nga moko mobola na pela le mobola eboni boyeko pona osala lisumu monene pa ya Yesu Masia non na pela moba mwasi boko akoko sangana mi Chanel na pela ye pa so nga ba shopping na pela ka mwasi gratuit boy nga Lamborghini mais je préfère que le luka mobali wana ko beta nga ngo mwana ko lela mutu boy ata eza gratuit na que ne pela mwasi boni boyeko boni boye buzoba ko mama oyebi bisuko sala rando te ya edi osopani penza na rando na yo lelo obimi penza buzoba Lamborghini oloba na ngana futa yo hotel osopani mama osopani lelo rando no bato to baseki yo moto mabanga ka yo ya edi mais lelo obimi penza buzoba ya edi buzoba penza ya edi lelo obimi buzoba babande kona to tikali donc là maintenant comme yo décidé
obengi ennemi nanga akota azala associé na yo soki ya ndimi talinga te una opesinga kanda mino nga na komi mino na Josiane Mundele biso na biso basi ya mindele biso na biso tolata tala na tonga poto zwa mindele moto bamema biso na poto mabe eza wana yo papa na yo moto amema o poto biso mindele moto bamema biso na poto na beauté na biso ba famille ta donc toza ba vrai chéri yo soki papa na yo amema na poto te kasi yo ozo souffrir na mboka on comprend différence eza wana mais nga na beauté na nga mobali moto ameni nga na poto mama fozala fozala o mobali amema na poto fozala mais yo papa ameni yo oza vrai chéri te donc yo moto bandi baguerre oyo comme yo olingi osangana na ennemi na nga wana tolingaki to détruire wana tokotisaki na mabele nga mpe nakosangana comme monde yango arando eza ndenge wana biso to tokoti mena bu tosangana kaka nga meno moninga na ngai ekomi Josiane Mundele tokomi associé aza copine na nga te maza associé na nga soki odeside lisusu rando po toboma yo esili naza copine na nga te aza partenariat na nga donc tosangani Josiane Mundele mwasi ya pembe mwasi Mundele amema poto mwasi aza marié donc soki bosangani kuna ezala kitoko chini yo na femme mariée yo célibataire Josiane femme mariée nga célibataire ezala équipe à makasi célibataire femme mariée na Mundele femme mariée na Mundele deux célibataires banani bako gagner coupe banani bako gagner bituma Josiane Mundele na Lamborghini ou ya edi na la doubles mati komi makasi ba vrai chéri basangani kuna bon nde wana nga ndimi na nite donc o popola ina noté bon comprend hein tout ça là en parenthèse donc ya ndimi na noté donc to tike nani na pause donc bino so ko sangani kuna biso ba vrai chéri basi ya mindele ya solo malgré la zana ni célibataire yo moi si faux moi si ya moindo tanta jana tika na défaut nakabasi asiba kana bango ayaka na internet azongi lisu na yo comme yo za na yo di bolo populaire di bolo sans merci tonton Djandenga ke Paris bo ko si baba si tout na aussi ça ko si baba si tout après azongi lisu na di bolo populaire na ye comme ça et tout là mama bana 5 o bali wa parozo yo faut que nous lukaka tanta moyimo Lamborghini motozo finga ke kingo eza na ride tala kingo na mama kingo mwambe kingo kitoko ngakuti mokolo na yo 28 ans bientôt tande na obi loko la petite fille par rapport na yo o finga nga ngakuti naza ye na yo onga boya ba acheter yo motoza na 35 ans yebisanga na lobana nga za ye na yo nako sa 38 ans. Tala, moi c'est 38 ans. Tala nenga kitoko bientôt 38 ans. Tala kingo kitoko. Tala nzoto kitoko. Tala mipende kitoko. Tala. Moi c'est mipende. Moi ça rolata short mukuse boye. Amato sala life. Olata bana ote olataka. Ocha filtre na yo wana ochaka ebelete. Ocham, hein? Mini. Ngape na chan mini. Amona biso. Avant le bakoza moi c'est kitoko. Ça moi c'est kitoko. Moi c'est que tu as un nzoto na wana ta nzoto les nzoto ba dingwe comment na dingwe bongi na opé d'accord bon là c'est ici na on rend ici hein bon bato wana ba lingi ba commander bati wana ekonisi ya edi malgré ya edi alinga wanga na public bino moko bomona ki ya edi ndenga kondi bo commander bati na bino rando na ya edi esili lelo
partenariat nanga Josiane Mondele na pesi ba bizu ebele on a commis associé maintenant faut yeba ngo ya edi ulukaki yango olobi ke naza élève na élève ko le maître élève aponi ya edi donc élève plutôt aponi Josiane Mondele biso na biso basi ya Mondele maintenant tout le monde Minga pona répondre yo ya edi faut me manga au salanga défi ok ne so manga te hein li papa ya Chanel hein li papa Chanel ya edi hein ya prio yo hein li ngi uzoba wana te hein ok nga edi ok ne so manga te li papa ba trafic na yo ya na compter mbongo wa 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10. Il y a 1000 euros, hein? Hein? Il y a dit. Na lingi ba trafic na hôtel, d'accord? Soko lingo ya ko sala rendre na l'élégance. Que ne sommes nga eloko moins à 4000 euros. Ok? Na benga oza boss. Ok nga? Obi misanga mo ba billet belé. Ok? Hein? Ok nga? Ko bi misanga ba trafic ba mbongo na hôtel wana sala rassemblement wana bi misanga ba mbongo mike na ba live ko za na mbongo. Ok ya dit. Na za na niveau na hôtel. Banga kabata. Ok. Nasa niveau na hôtel. O sakani na trop na internet bo finga ba makambo lokuta. Na ko pesa sous moto moko permission te. Na ke ko s'entraîner. Ndenge film a Rambo. O moni film a Rambo. Hein? Tanga linga ki ya Rocky. Tanga linga ki akoma plus fort. Na s'entraîner makasi. O sakana sous mangate. Na comment on a page na na tiki rando. O moto moko ya ko sakana ngate. Na s'entraîner. Ya idi soko lingo ya nanga. Kebanga moto na koyo ko isayo. Oza ya idi. Me keba na koyo ko isayo. Keba. Donc soko lingi ndenge to lingana ki. Zala na kwa na yo. Ko tinda bato na ote ma finga nga. Nga pe na ko finga ote. Ko finga ngate. Soko finga ya idi. Na ko songa. Na ko popola yo ndenge moko. Ko comprendre ngate ya idi. Keba. Na comment na kanda ndenge bino ko kosa ka via baninga. Na ba Facebook na bino pobo so ba vu pobo yeba. OK ba. Comme yo lungi randa ba boss. Ezo sepeli sanga. Na kena na randa ba boss. Ina ko bomba na bino ka ba boss. Pombo. Ndenge mwana na yo, élève na yo alobi ke na texaka. Na fongola magasin na nga ya italien nga to texaka makambo mususu. Soki za solo nzambe ka yeli. Mekeba. On a makambo mbongo na lekio lelo na lekio lobi na makambo ya ba missile na lekio na public na biso o kati na biso na yedi me maka biso ba mbongo ebelebo hein OK yedi OK yedi hein OK yedi quand moi c'est déjà 500 € vendre ce qu'on a calculé bien OK yedi me manga ba mbongo ebelebo boye comme mangate ba trafic na autant l'état futaka yo mike wana yaka comme ma bateau on comprend dit avant le bakeyo lingo sala rando ba boss yo moko na ndako na zangi même 3000 € na ndako na yo oya ko le ba sala rando ba boss nanga lelo na lakisi parce que trop c'est trop temps bato balba avant za la tana 2000 na ndako na été même 5000 na ndako na été soko limite ko bimisa plus oya vangu na pesi ko sakana ngate ko tika su moto ta ko smoke nga respect na réseaux sociaux na manquer au respecter les alambala suka na linga ki etonke ndoki ndeko nanga c'est la première et la dernière azamoni nga na wote azwa ki etonke ndeko nanga d'accord dernier jour lelo zoka su caméra na wote au deuxième fois ça ninga caméra o linga okitsanga azamoni nga na wote les alambala suka ya idi weki edingwe ezalambala suka na samoninga note à bon entendeur salut na bomi ba misi mususu sakani nanga ko bimisa preuve wana ya mbongo nanga fo bimisango mbongo nanga oza ingrate ezong sanga sak nanga ezaki teke na pesa sako wana ko tia ba preuve sako wana na pesa yo angote ba audio ezata moto za ko sola OK
Tant yo moko zo tunanga Lamborghini na garder ça koyo nga le no temer na kosa yo na leba na tango zong sanga sa na ko tine lo sac mususu na linga raté oya okosa o ça ka lancer wana leki sac na ya guti ça ka lancer wana kutaka 1300 € ya idi eza ba collection ya kala 1300 ya idi leki sac na ya guti wana zo kumisa zoba écoutaka 1300 tout na moto toi royer so sac wana écoutaka 1300 ya idi et leki sac ya 1100 € wana ou nga na bakisa 500 €. Zoba langa que soit disant linga osalanga ba publicité à vrai kitoko. Hein? Idiote. Publicité ni no salanga. Yo moto shininga kutu. Publicité ni no salinga vito. Publicité ni. Bon, on a fallu même la paix, ça, même na, comment on appelle ça? Oh, ya ivoirien, yo. Oui, à 500 €, ça a 3 publicités. Na linga kuna zo ba abonné qui toko mwa ya ba ivoirien. Hein? Linga ça na publicité qui toko po bango ba yebi ko sala ba publicité. Yo ça na publicité ni. Publicité na rando zo ya zo finga ka yo yebi ko sala publicité. Na regretta ki. On dit tango 500 €, on a boya nga opesa. Parce que yebi na ko sala publicité ta. On quand ça ko linga ko china nga ebele zoba na yo. En plus on a sonité et na zala ko sala marketing ni. Yo yo ça marketing. Oui, ça marketing. Oui, ça marketing. Tu n'as comme des clients. Tu n'as comme des clients pour ma minanga. Hein? Oh, Nina, je t'avais dit, Marie, tu es têtue, ma soeur. Oh, ma soeur, je ne suis pas têtue. Je suis têtue en quoi? Je ne suis pas têtue. Ma soeur, je ne suis pas têtue. Je ne suis pas têtue. Fallait pas qu'elle envoie Chocopic déjà m'insulter. D'accord? Déjà hier, elle a mal parlé de moi. J'ai assumé. J'ai fait un direct hier. Je ne l'ai jamais insulté hier. J'ai même montré au public que je n'étais pas en contact avec Josiane. Si elle avait un cervelle, si elle avait un cerveau, qu'est-ce qu'elle voulait faire? Elle voulait dire, si elle avait un cervelle, elle voulait dire, bon, Lamborghini a raison, je demande des excuses. Donc, vous m'avez dit, tout le temps. Oui, je quitte ce monde, Mais aujourd'hui, il fallait que je vienne éclaircir. Je sais, vous tous m'avez appelé, tous mes grandes sœurs, je vais quitter ce monde. Mais il fallait que je vienne éclaircir. C'est moi qui étais bête. Je l'avais pris étant qu'une sœur. Je n'ai jamais fait du mal. Je n'ai rien fait. Mais c'est Dieu seul qui va nous juger. Ce qui n'a pas mabé, nous allons nous juger. Ce qui n'a pas mabé, nous allons nous juger. Et on a battu sur Internet. Pour bien tout boya ko finga na Internet. Bino tout bo boya ko toquer porte na pour les albanais nga. Ngate. Bino. Ngate. Mais malo, vous êtes la plus prudent sur Internet. Malo dans la plus prudent. C'est tout. Et ça là est le côté. Nengo zakuna yedi. Na yebi ozo regretter. Na yebi nengo zakuna ozo ba. Ah! Mais ce qui est au salon live, mais na tiens au poste pour permettre qui soldat na ya ko finanga et yo zo seka tango soldat na zo finanga ya ngwana ngapi ona zokso mutena ngapi na beti yo bombe beti na bombe na beti yo bombe o beti na bombe na ko beta nga yo bombe do yo mutolingi guerre ngata lui parce que moi on a nazoluka guerre yo motozoluka guerre nanga yo motozolinga ko ma boss mais maman ko ma boss na mokolo moko te biloko nanga na sombi yango ka lelo te cette nanga rouge na sombi yango ça fait 15 ans na Saint-Tropez 15 ans oyo maman ko ma boss te au jour au lendemain o ben sambo on a biloko atalo boye parce que ma rango te au jour au lendemain o ko so mango une fois dans l'année. Parce que je suis tout dans l'année, je sac l'année prochaine, je suis après je suis belé. Parce que je suis le zengi, tika, je suis même bibliothèque à lire. Je suis bibliothèque à sac, et ça fait 4 ans. Oyo.
Chaque année, chaque collection, Mondela bimisaka. Ce qui est sepeli singa na kina sombi, ce qui est sepeli singa na somba te pona esengo. Na somba te po eza eloko marque. Loko na ceinture wana na somba ki na linga ki collection we bimaki depuis l'année dernière, masaki na posa nango. Yango wana kena ko somba. Mama ba somba ka eloko atalo te pona esengo. Na l'année ko somba sac moko. Donc ce ko bani ngo bani sac na eux l'année prochaine. Donc 4 ans, au comme wana 4 sacs. Et ben na ezala ndengo wana. Tika ndengo zo ke de maman. Okoya kolia ka ba pat. Tika ngana bani ko soma biloko atalo lelo te. Lelo te. Na banaki malembe. Ceux qui n'a mené ça en plein live na retourna. Okomona Dior ba koloba. Ça c'est des anciennes collections. Ça fait 15 ans na zana sako yo. Na soma ngona Saint-Tropez 15 ans. Parce que ba biloko atalo boete. Maman oyo bela no li boma pamba. Tika zala humble. Zonga. L'année prochaine, au sommet de ce sac moko, on commande 2 sacs à Gucci. L'année d'après encore, on commande 3 sacs. L'année d'après, on va en commander. C'est comme ça. On a banni que biloko, ça fait déjà 16 ans. Il y a un moment où on a commis belé. Na bandi on lelo te. Il y a un moment où on a ancienne collection et belé ba Dior akala na koko mema na ko l'action na life nanga. Ba Dior akala wala ba te ebi makali suna Dior te. Na zana ngwawa. Ya kala wana. Il y a un comment on préfère na ko soma oyo po oyo et si ça a valeur té na linganga sous la collection mususu passé parce que ce que si valeur après au bout de 10 ans et elles sous na baisse té il y a un préfère na maintenant ko soma na ba Dior parce que modèle à Dior et si la valeur té mais ba coupe sika au moins 3 ans après elles sous la valeur té donc bébé si mbongo na yo donc s'il te plaît quoi on s'en nga rendre ba boss té au quoi na yo maman nazana ngana problème na yo té. Hein? D'accord? Nous avons un problème dans le thé. Nous avons un thé quelque part. Nous avons un bipolaire, nous avons un thé là. Jamais nous avons un thé là. Nous avons toujours un thé là. Nous avons un thé toujours nous avons même na yomoko. Même na yomoko ya dit. Nous avons un thé là zande konayo. Pour nous bo sala boyenga na lingi bino mi balé na zako sepandele to zalaki. Il y a des gens qui sont conseillés à la tête. Ils ont un tété là, ils ont des bonheurs. Ils ont des gens qui ont ils ont tété la terre. Ils ont ma paix. Encore enregistré un jour. Lamborghini. Mon coloré, on l'a la peau dans le tété là. Puis on tété la salle, on m'a bien gagné au sécaillot. Ils ont été. Maman, ce serait le moment de le couper. Non, parce que. Tu vois, il y a 30 minutes, non, pardon. 10 minutes, je coupe. Ah, 10 minutes. C'est parce que quand je suis en direct, arrête de me fatiguer aussi. Maman, écoute, ça fait 2 heures que tu cries. Ok, 10 minutes. Ça fait 2 heures que tu cries, j'ai mal à la tête, vraiment. Ok, 10 minutes. Tu peux pas mettre ta musique. Mettez la musique. En fait, ce que je veux, c'est du calme. C'est contre-productif si je veux du calme. Ok, je vais te donner du calme, petit. Bon, la tique n'a pas au moins la bana mindelo yo. Bon, et dit comme je le dis que moi la langa attends la rater. Nazi vidéo na filmé moi na ngaka na Mokongo, na rotia vidéo à moi nanga. D'accord, il dit. Ah bana ngo ba koli na ki pe bana kwa. Bana bazana ba 16 ans 18 ans bientôt. Donc, dit. Donc c'est ça. Bon, life est silly. Ciao à tout le monde. Merci Nabino Bobika Bana Poto. Donc, partenariat Nanga Josiane Mondele. Ba bisou et belé. Oh, il est qui n'a pas pu faire boire kaye. Comment on a eu Niko à Nabosani? Zela. Oh, le baka ba français oyo. Ah, comment on a boire kayoko? Oh, le baka ba français avant tout kata live ko. Oh, bana mindelo yo. Hein? Quoi le baka français au pays? Hein? Ah. Fallait comment on a vu notre tour. Hein? Vous voyez, vous qui passe sika. Ah. Donc on a quelqu'un comme Josiane Mondele. Ils ont bien temps. Priscilla. Bon, Priscilla. Bon, au moins il y a dit. Yo po ke ko luka ba inemi na ngape ba inemi no ba ye pa na ngami suspenga mo na ke ko luka. Donc Priscilla na pesio ba bisu e belé Priscilla o ya tika ya edi na kese po abelisa
tonton John Motema, tonton John Anzima selfie, tonton John Aloba, je t'aime en plein public. Donc Princilia, na pesi yo ba bisou et belé. Nazali sonita, tanga ba tumsuzu, nazali soni. Bongo bino moko bo sali sonite po fininga. Bokasi nini? Ko bolinga ki bo matelanga, bo finanga na répondre binote. Ah non, bo finga une fois, deux fois, trois fois peut-être. Bo finga trois fois là ya répondre binote. Nazali matin. Ah, yoga yana le dit donc tu as fait un nouveau groupe. Non, Yaya. En fait, peut-être j'ai fait un nouveau groupe, on ne sait pas encore. Peut-être Malo Lamborghini par texte mon limonaire amnaye na diable. On ne sait pas encore. Affaire à suivre. Bokoye bakaka. Princilia moi si kitoko. Ah, yana nga mosusu deko nga mosusu peto solo li lelo. Ah, falana kanga bakomo na bino ngape. Lovely na pesio ba bisou. Annie très belle na pesio ba bisou. Hein? Lala na pesio pe ba bisou. Ana po kabino pe quand même. Clarisse na pesio ba bisou. Annie na pesio ba bisou. Oh. Baby na pesio pe ba bisou. Ba bisou et belé. En tout cas merci. Lelo yo. Faut na changer comme na. Moto mo roko isanga na internet. Aussi. Mon fille n'a pas la même chose. Faut changer ma fille na bine pas ya richia. Patricia na pesio ba bisou. Ah, boni bobo benga bando kiboye. Patricia na pesio ba bisou et belé. Chantal na pesio ba bisou et belé. Lamborghini. Moi si mon voisin sincère. Mais ce que lingo sala e buzoba une fois deux fois. Alors l'accès au kaleki okuto na buninja. Na pesio bino ba bisou et belé. To koti ba palais faut t'occuper bana. Donc un minute au Lamborghini a sali équipe ya makasi. Partenariat ya makasi. Soko zongi. Vous allez chaud. Lelo na yikate na yikolo ba ebele te na bomi ba secret mosusu. Wana yo yebi wana ngana otosolo laki. Ya yo tango ngana ko bimisango. Même au bal na tonton John. Oyebaki. Ya solo se confie pas na nga. Donc keba na bombi yango. On a pas bimisa tout est. Les contre pièce contre pièce rendre bon aka. Faut pas to ya ko bimisa biloko tout. Donc quand c'est na za yuma, tango zolo balanga na tanda biloko na ngatu. Na tanda biloko na ngatu na wa la ksami. Donc ça veut dire rendre ici. Eh, le chien yo que rendre keba. Comme yo mo lobi oza mettre nanga. Keba mettre. Yo mo lobi oza mettre. Au bon ça dit tango za lo balanga ndeni ba clash aka mettre. Keba mettre. La pesio ba bizo belé mettre nanga. Maître. Élève à Koboma maître nae. Ciao à tout le monde. Josiane Mondele, partenaire nanga. Mi José, partenaire nanga. On a minute on a na kanda na ndeko nanga. Mais prochaine fois na bois kaé. On a bois qui kaka, malgré na silika na makasi pe. Viens nanga au tété là, na pesio ba bizu ebele, malgré na zana na kanda na yo. Mais yo moto o créer moi bezo yo ya ngwana na sana kana na ovie na nga otete la mais o kotika la ga vie na nga mais silika na makasi pour rendre yo motabimisi ya ngompe photo lo ba vérité eza yo vie na nga otete la yo moto créer bezo yo ya ngwana na silika na yo mais o kotika la ga vie na nga donc na pesi ba bisou ebele ciao à tout le monde.